Did somebody say that Majabu Gospel is coming to the United States? Yes, Majabu Gospel is coming to America. Pour la toute première fois, Majabu Gospel aux États-Unis d'Amérique. On the 16th of January, it is happening in Portland, Maine. An amazing, life-changing and epic concert. Et le 23 janvier 2022, bien sûr, à Dallas, Texas. Je peux m'imaginer combien la gloire de Dieu sera présente. For 2022 is gonna be glorious. The whole Majabu Gospel team will be there. And we cannot wait to share this moment with you. Retenez ça très bien. Le 16 janvier 2022, nous sommes à Portland, Maine. Et le 23 janvier 2022, à Dallas, Texas. Invite a friend, save these two dates, 'cause you don't want to miss it. And I hope to see you there. Soyez bénis. Jus magique Adassa, jus magique Adassa. Nalati gen te Saratola. Jus magique Adassa. Toujours Adassa. Mouah. Sincèrement, je peux porter des gaines, hein, là. Les jus magiques Adassa. Là, je suis sans gaine. Comme ça. Regardez. Plus de ventre grâce au jus magique Adassa. Bana mère. Est-ce que moi ta yango moi ça va? Oyebisa nga non. Est-ce que naokonda mpe? Est-ce que JP ekondisa? Bata ba ceinture. Boti kolata ba ceinture ebebisa mabumu. Botika kolata ba ceinture ezobebisa mabumu. Donc il faut ozala naturel lokola nga boye. Sentir mwa taille, mwa ça va, mwa mipanzi ezoliama maleme maleme. Donc eya nango magie te mpona kokonda, eya magie te, jus magique Adassa eza wana mpona ba solution na bino. Soki yo moto olingi okonda, ozwa mwa taille lokola nga Sarah Tola, jus magique Adassa nde secret. Ocontacte nga kaka na Tshombo ti toye tolivre yo, okosepela makasi. Dans quelques heures kaka ozwa solution ya taille na yo parce que ballonnement pe ekomisaka libumu. Hello la famille, j'espère que vous allez bien. Moi aussi je vais très bien. Alors lelo tozoyela bino kaka ba actualité mobimba ya semaine oyo tozwaki mpenza temps te ya kopartage yango ensemble na bino. Alors lelo tozosalela bino retro ya semaine. Donc ba information, ba actualité nyonso elekanaki pendant toute la semaine, nga nazalaki très occupé. Yango tozomeka kozongisa yango lelo dimanche elongo na babone na biso, bandeko botalaka biso, bozala informé. Oh là là, balobi rando ya internet esukaka na internet. Rando ya réseaux sociaux ekomi na makambo ya ba parquet, ekomi na makambo ya ba enlèvement. Alors, dans cette vidéo, je vais vous montrer une vidéo de Blanchard Mosaka, porte-parole de BCBG, Wenge Musica BCBG, de l'artiste JB Mpiana. Oyo bongo aza kolela et Blanchard Mosaka plaira. Blanchard Mosaka, qui veut la tête de Blanchard Mosaka? Nani azotinda bato ba enlever Blanchard Mosaka? Pourquoi Blanchard Mosaka akimi mbangu na media aye kolela? Aza na rando na nani? Aza na problème na nani? Alors, avant natiela bino video wana, nakolinga plus mingi kosala bacommentaire ebele te sur ça, parce que on va tous voir la vidéo, comment est-ce que Blanchard Mosaka aza kos'exprimer, batindeli ye babandi et tout et tout et tout. On va tous comprendre il s'agit de quoi ou bien il parle de qui. Voilà, merci à tout le monde. Merci na ba vrai vrai nanga. Merci na Majabu Gospel, Azir, Jimajikadasa, Fosat Fondation Saratola. Merci na Tata Po et Fapekato, ma grande sœur chérie. Merci na Président Bébé. Merci na Maman Madolelo na Germanie, motema ya Papa Samuel, merci na Maman Gina Amatou, motema ya Papa Aaron Amatou, le prince de Dubaï. Un grand merci na Amelia Mwebala Privado ya Orlando Domingos. Merci na Jenny Beta Industriel, mwasi ya Pembe. Merci na président Bébé, merci na président Charles Tamboué, merci na Papa Edi MK, merci na la présidente Maman Nathalie, Dalia Onyema, Sarah Abouel, Eliezer Kanou, Célia Kikela Rose Bonga, Mama Passa Yaya Moto, Edush Kalala Pamela Kabea Wetu, Sol Mbemba, Sol Yabambemba, Angelos Kawan, Général KS, Makiala Kumba, Ozia Massamba, Murphy Andrea, Bob 08, merci beaucoup à vous tous. Nalingi bino tellement trop. Debo Bouchab officiel FBI de moi. Tolanda vidéo. SOS na ngai nazolansa wana bakonzi to ya mboka. C'est Blanchard Mosaka, le porte-parole communicateur ya Wenge BCBG et puis ya Wenge BCBG 4x4 tout terrain. Naza na insécurité totale. Patron orchestre moko atindeli nga basoldat na ntongo, baenlever nga na mandat d'amener. On dirait l'état na biso toza na convocation te, kaka mandat d'amener. Ye atindaka mandat d'amener. Flagrance ya ka nasali, nayebi te. Nautaki morgue koassister na deuil ya camarade na ngai, nde nazozonga mpona kende émission na biso ya Wenge na basankara na bapi Roger na baroger. Ngana nakota na palais, nazwi appel ke Blanchard alobi patron orchestre wana abengaki mokonzi tel. Toyokaki nde bazosolola, mokonzi tel alingi bakanga te mpo abino mama miziki esilaka na miziki ya, il faut bakanga yo mpo alakisa Wenge BCBG 4 fois tout terrain ke ya prêtre, faut abebisa événement, il faut lisolo moko afo ekota na événement, faut kokanga Mosaka po to ameki meki meki meki, ezosimba nango ti lelo na ntongo. To bapengi ngai, namoni motu mosusu akotinga na palais, abi bima. Nde nabimi, na nsima na ngai mbila ya entouré palais, en tenue civile, balianga naza te. Yango na lancé appel na ngai na bakonzi ya mboka. Convocation na mboka na biso ya rasusi te. Boattendre moto boyoki, faut invitation te. Kumba kuma na bamandat d'amener, faut flagrance. Kai nini nasali? Nabomi motu? Nayibi? Na viole? Nasali nini? Ebika bato wana badevoir nanga. So moto alobeli eloko mona TV, nakoki mpe nali komona TV mpo eza miziki. Ekoma ti basoldat bayoluka nga kaka mandat d'amener te. Convocation ezalaka yana se baprêtre na nga Wenge amona mpe pièce contre pièce. Bokangisi mpe porte parole no, azofinga baprêtre to awenge. Il faut tosauvegarde Wenge ti bokangisi mpe porte parole na ye, bomemi mpe na spi ndenge amemaka mandat d'amener, bokangi ye mpe mpo bakonzi to ayebani na bango, boyebani na bango. Batelefone to aza nango ya bakonzi, ye bino mpe boza nango, bino mpe baka jeune ebele ke. Donc faut sentir que non te, Wenge batouchaka yango te. Bayebi bato wana, badevoir na bango. Bango ba TV sukaka na TV. Oyo ozwi ekoki te, faut sunga okomi nai na mboka oyo. Oza kaka Congolais lokola nga, to na badroit moko. Congolais moko aza super Congolais azalaka te, basale nanu te oyo aleki Congolais moko na badroit, non. Maintenant Olandelaka papa oyo nini? Omoni makambo nalandelaka papa wana mokolo? Yo jeune garçon boye kaka moko olembi. Papa, limbisa nga mpo na dérangement. Biso bajeune, mikongo deja ekufi. Bino bozosala ndenge nini mpo mokongo na bino ezala toujours efficace? Et le silence de Maccabi. Viens. Cabinet Dr Aladji 2022. Kimana Lombango chez Dr Ahmed. Ya kozwa Ucoforce mpo na faiblesse sexuelle, Aqua mpo na hemorroïde, Acacia mpo na prostate, Awika renforcer spermatozoïde, Iba mpo na kokolisa nzoto ya papa, Arariro mpo na ba infection. Ahmed azo soigner. Docteur Ahmed azo soigner faiblesse sexuelle, IST, hemorroïde, diabète, hypertension, hypotension, hypertension, hypotension, stérilité, rhumatisme, épilepsie, myome. Benga plus 243 82 97 37 164. Soit Oye sur avenue Loubefou numéro 17 na commune ya Lemba. Référence Salle du Royaume des Témoins de Jéhovah. Pona bato ya mikili ya libanda. WhatsApp na 89 97 78 138.